Salut, salut, bonsoir, euh, bonjour à tout le monde. Na bandeko bakozala branche, na bandeko nyonso tu bakolanda émission oyo, baoyo bakozwa na ntongo. Bonjour na bino le frère Patrice. Frère Patrice aba il faut topesa ba bonjour hein. Bonjour, bonjour. Même ata na ba bis faut topesa ba bonjour. Na bandeko nyonso tu bakozwa yango ya pokwa bonsoir. Babonde na biso nyonso ya Cynthia Bongo. Tolingaka bino mingi, tosepelaka na bino mingi parce que bozala toujours wana mpona kosabone, mpona kopesa ba commentaire. Bino vraiment bozala wana vraiment so likambo ezali bokima bolandi boss la patronne Cynthia Bonbon abi de courtes jambes bien chargées mwasi mwa ya mokuse la patrona ah, bolandi mwa ya la patrona bobi ate la patrona sala boye nde eza na kutu il faut eloko wana osalaki mabe la patrona boye na boye boye nde tolingi nde bato ya boye nde bato ya boye nde tolingi merci merci na bino nyonso tout et merci na Mado Ligodi le cœur de Riti Pantou et pourquoi pas aussi là je vois euh, Yol Yol fait diamant verte na kati ya Monf ma copine chérie Eve Dianta je te salue oh je te salue merci beaucoup na bozo ebele hein bozo ebele merci beaucoup na Hervé Lupana John Lupana de ba Hervé et sans oublier ba abonné na biso nyonso tout oyo bosabona na Cynthia Bombo TV bosabone massivement euh, tolingaka bino tellement trop toyebi ke bino mpe bolingaka biso trop parce que mosala na biso nde esalaka ke bino mpe bolinga biso biso mpe tolingaka bino nde bosabonaka nde botia bacommentaire na bino esalaka vraiment kitoko makasi elo toloba yango tobeta maboko tobeta maboko ba félicitation na Fally Cap la merveille félicitation babi toma mabien esalama ifo tobwaka ba fleur ah oui tobwaka ba fleur lelo après 13 ans après 13 ans ya patience après 13 ans ya xi peshanga ya kozala na Fally Ipupa yango wana efuti ye à chaque temps nalobaka omoni kozala pembeni na bamusicien eza nango mabe te eza malamu mais ezalaka toujours fidèle ka na musicien na yo tala nasepela na Cynthia Bonbon eh? Nasepela na Cynthia Bonbon makasi ata bato babandi koloba Cynthia Bonbon pourquoi oza pembeni na Ibrator Cynthia Bonbon boye na boye eh, boye eke ezongi ezongi Cynthia Bonbon ka pembeni na Ibrator ya lembuzi ebala loyembo océan de la rumba congolaise ya boye bazwi wapi papa social babi aleka mokie atai na ye mokie te mwa kitoko lokwa Michael Jackson Ibrator Mpiana ya lembuzi ocomprendre ebele baloba longwa kite Cynthia Bombo kite Cynthia Bombo boye nasepela na la patron na nga azalaka toujours ka pembeni na ye yango lelo tomoni ba exi peshanga efuti bango parce que 13 ans ya kozala pembeni ya Fally Ipupa 13 ans ya kozala pembeni ya kozala wana mpona kosoutenir musicien un jour efuta yo efuti ye 4 ans ya visa pendant 4 ans akokende na azongi akiti amati baloba yango baloba yango ata meme na libala ata meme na libala nde nde ezalaka kaka obali oza, oza en famille tout mwasi na mobali kaka nde ezalaka la patience paye c'est ça eloba bato balobaka français la patience paye mwasi so aza na kati ya ndako ya libala nayeba histoire moko boye ya, ya tantine moko boye tobanda ofanda na ye tantine wana azala deja batantine oyo bazalaka koenvie ye vraiment place wana na cope na ye vraiment. Na kopi na ye ya envia na ye. Siko aza deja bato oyo baenviaka makambo ya mike te ya minene. Siko possibilité mobali na ye nde ezo permettre te que mwasi akoma ba place oyo olinga akoma wana. To sikoyo oza ko envier nde oza ko envier nde makambo ya minene. Possibilité ya mobali no esimba te. Esalo ndeni? Aseke ozonga ozonga nsima. Orisque meme operdre libala. Yango tomona tantine na andima na ye perdre libala na ye, andima na ye azanga na ye nyonso mpo ke afanda azela ye mosusu moto ayebaka alobi ya moto ezalaka Nzambe. Ngai naloba eloko moko abi nani yango andimaka lelo oyo deplique mpomba nyonso akomema ba musicien nyonso ya ye meme na ba danseuse ba porte parole na ye amemi bango na Paris visa 5 ans nani oyo atiaka oyo kuta oyo bato ku bapensa meme pas na mitu na bango lelo soki amemaka mpe badanse amema bamusicien parce que bazalaka pasi bazala wana na, na, na komikitisa bazala toujours wana na patience na bango ya kozela babi nde tolobaka likonga montre ebalukaka jamais tolamuki 7 heures tozalaka na 7 heures te tokolamuka 7 heures tokomi mpe 13 heures 14 heures biso ozala toujours wana so likambo eza tosali na analyse tolobi toloba mpe nanu mpe bato ebele baloba hey, eh, Fally Ipupa mpo na nini atiki atiki kingani Fally Ipupa mpo na nini atiki Kisinzora Fally hey. Eh. Yaya omoni to bato bakende ozwa visa eh, nayebi te bino bato bino bovoyage te eh. Biso bato voyage ebino makambo ezalaka ntongo okende okende ambassade kosenga visa eza mpe likambo ya chance okoza mpe na mbongo na yo mpe boye ozwi mpe visa yango mpe te ebele bazala na bambongo bazala na bamilio bazwa bavisa bazwa mpe bavisa yango te batika kozwa yango mpe te félicitation na isi peshanga patience na ye efuti ye pembe na Fally Ipupa parce que soki azali mpe na patience te angaka akende moni bamopepe nde ezalaka un mosusu musicien oyo ozokumisa musicien oyo oza kosoutenir esali mwa faillite succès eza te olongwa pembe na musicien aza na succès te yaya lelo musicien aza na succès te bongo lobi na ye moto ayebi lobi na eza nzambe estce ndenge bakolaka bongo mwa oboti mwana mobali beke lelo estce mwana nga lelo akozala vedette to star boko boye non toyeba yango te moto ayebaka destin ya moto destine ya moto eza nzambe eza nzambe totika koloba babiloko mosusu oyo tozala nango ya biso fandika hey! ye kutu ti azwi bavisa wana lokola aza, aza moto ya boye nga babetise tro nalingaka kotanga na monoko na nga te yango esali ke azwa bavisa na ebele yaya so esiko ekweya na ngambu na yo to oza na groupe moko théâtral soit oza na, na, na babenga yango nini oza na groupe na moko musical hmm? me na ntango ya kala mpe ekweyela mpe bavie na biso soni eh, bango mpe baza bavise ebele bakenda mpe na bamusicien likongo ya montre ekweyaka par mutu par mutu so tomoni toza na biloko oloba te totika kosala baanalyse mo toloba kaka mpo tofinga omoni lelo oyo nde toza bo lelo oyo ekomi mpasi ntango toza baparent fo toyeba eloko nini tosala wi eza mosala ya kolobela musicien oko lelo okokangama na musicien mo bolobeli ye osala baactualité makambo na ye olanda makambo na ye parceke ye nde aza ya yo omoi ntango olinga moto na motema no olinge mpo na kimwasi na mobali te olinge mpo na baevre na ye mpo na misala na ye musicien mpe mpo akanisa yo fo ozala na motu na ye ti. Fota pe eh, te eh, na souffrir na bango eh. Eh, na moni pasi na bango eh. Osala nini? Ye pa osala nini? Okanisa yo. Akade pema kota place mobe ate ah, to ala posa mutu mobe ate ah, bozwa petit so botsa ye wana. Apesi yo valeur, apesi yo gaz. Eh, kenda bongo. Mais est-ce que soki ozali na moto ya patience te, oza na lelo oza pa lelo oza pa musicien, oh lobi oke kuna, lobi ozongi boye. Bandeko, tokangamaka toujours soki oza na leader na yo moko zala na ye kaka. Zala na ye kaka. Ezoka mwama aboti mwana na ye. Ayebi te ke mwana nga na boti wana akozala président de la République, akoyeba te. Akoyeba te. Mais soki oza deja kaka na musicien na yo moko ayemba na kitoko, forme na eza na kitoko, yeba ke lobi avenir mwa kitoko epesa. Avenir mwa kitoko epesa. Chance se sourit na ngambu na ye. To tomona dia ba musiciens biso baosala ba makambo ya kitoko na mboka na biso, topesa ba félicitation eno tobanda koloba ekutu kingani yo omoni ke yo nde ozwi te, ekutu kingani omoni ayaya wana ezaki mitema mabe. Fally Ipupa amemi combien de personnes? Amemi combien? Mabota combien oyo basepeli? So tozwi no bana, bana bandal basouffre, bamona pasi, kofinga, kotonga, koloma mpo na Fally na bango, bamona pasi. Mais nyonso wana basupporta lelo efuti bango. Fally Ipupa nzambe abakiselo ebele, abakiselo mai ebele. Tala, topesaka toujours kaka nzambe merci na ba circonstance nyonso tu oyo ekomela biso, ndenge topesela nzambe merci. Sa yango mama trop mawa. Babone na biso Cynthia Bonbon, tolingaka bino tellement mingi, yango tozala biso toloba mingi te, tozala solo likambo eza tolobi biso tosepeli, tobeti maboko. Félicitation na isi peshanga, voyage voyage, kenda kenda, esalaka pe bien. Omataka no avion okendaka na yo, mais leader na yo moko bozalaka na ye pendant 13 ans, ya ozala na leader moko okangama na ye kaka, obimisa ata 50 francs te, me babeteli visa. Ezalaka fierté, ezalaka fierté makasi. Ezalaka comme si ke omoni mutu soki oprie, soki oprie amona kwa nzambe aosala te, me nzambe aosala na dernière minute. Omona bopafuki, osimbi mbongo ko makambo ebele, bato mokili babe osimbi kisi me yango te. Eza nde mwana ka ya makambo ya bamusicien. Musicien lelo akozala na succès te, lobi na ye, lobi na ye oyebi te teke aza deya na talent, aza deya mamba bien, lobi na ye toujours seke eza deya bien kaka. Yango tomoni yango Fally Ipupa asepelisi bato ebele na bafamille, asepelisi badanse, bato bakati bilamba, esengo eleki. Eloko ya biso kana ete omoni yango boye koko e nzambe. Lelo toloba mingi te, lelo toloba mingi te, tobe toloba mingi te, toyekaka toujours kaka mpona kopesa isi peshanga félicitation ya kozala fidèle, ya kozala fidèle na pembeni ya Fally Ipupa, ya kozala fidèle na musicien na yo, ya kozala fidèle na makambo ebele ebele. Balobeka fanatique et tout, non, eloko mosusu ezalaki fanatique te. Ata bafingiki fanatique, ata balobi tout, lelo oyo mérite yango mpona temps oyo nyonso ozalaki pembeni na Fally Ipupa. Omata na podium isi peshanga, mata na podium akoma Fally mbongo. Tala nde bato balobela yango, Fally aboyi mbongo na ye, Fally aboyi. Non, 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 Fally atalebi te wana nza ndeko na ngai akopesa ngai bote, ngai nde funa bimisa napesa parce que ngai naa nango. Siko bato bazwa baraison na bafaçon mosusu na bamanière na bango mosusu. Baraison na bafaçon na bango. e eh, aboyi mbongo na ye seke mbongo na eza ya mabe non ye nde fa kotya libongo na poche abimisaka bapesa nde tomona baibraton ba mpiana omati na podium na ye akoti ma liboko na poche mabimisa apesi félicitation yale yale félicitation boye nde na place oyo opesa ye apesi ah te wana ndeko na nga artiste ah lokola nga na nango ebele nga nde fo nabimisa napesa te oyo ye aza nango abomba amela yango ata mai na pale eh, boye nde mais oko congolais aza nde aza moto ya motu esalaka bien te so akomi na babombe akomi na babilo na bango ezanga ntina kuta yebi te so nakobenga nkombo nini aye alandi koloba bilobela na internet lokola so eloni abandi koloba bilobela moko eke ezongi na tala lokola nazali na voyage na nakipa na bamwana te mpona bandai nakokipe na na nga baactivité na nga bamwana bando osala omerite yango mama omerite yango omerite visa wana kitoko mupesha omerite yango makasi kitoko abone na nga nalingaka bino tellement trop nalingaka bino tellement mingi eloba ye moko yela patron na cynthia bombo babone na nga eh, nga mpe yango babone na nga je vous aime beaucoup vraiment nalingaka bino mingi ba gros bisous à la patron na cynthia bombo des courtes jambes bien chargées abele yo naloba ebele te abele yo mwana aloba ebele te ba gros bisous à toi ba gros bisous na Mado Ligodi et ba gros bisous na Ibraton Yalembous le contre-maître ah, ba gros bisous à toi et merci euh, là je vois encore euh, Taboche les Perques et pourquoi pas aussi euh, CG Okonda et merci beaucoup na Yolve Diamant Vert, Hervé Panadio, Panadio ya Hervé. Et merci beaucoup à tout le monde. Na abonné na biso surtout ya Cynthia Bombo TV. Bo s'abonner, suivez-moi sur Cynthia Bombo TV, ba commentaire et ça la vraiment kitoko makasi et merci beaucoup vraiment na bino surtout vraiment bozaki branché pour na kolanda émission oyo tolingi bino mingi. Bye, à la prochaine.